Incapable, même Dieu est incapable de donner à Benita un enfant. Nzambe anapesa yo mwana, okeluka mwana na Tunisie pa mobali, Nzambe apesi yo mwana. Omona Nzambe yango osalisa baaventure na si moto atunaki yo question, je eza Dadi Michel, si je me trompe pas. Oloba otraitaka Nzambe oyo incapable, oyo asala likolo na se, to Nzambe na yo moko ocrea so oyo asala likolo na se, abanda oconfondre o butu moi. Yo oza diable en personne, yo oza ange ya ténèbre. Bapoza na TikTok, alors bato babetelako maboko eza bato baa na bonzambe te, eza bato bayebi sens te ya bonzambe. Baya mpe en plus mpe de un baa na bonzambe te, de deux baa na humanisme te, de trois baa baresponsable te. La plupart so mpo otali bien, bazaka bacompte, bafaux compte, baesika. Merci beaucoup. Seke Nzambe no olobaka aza incapable, aza Nzambe ya TikTok. Bato babetelo maboko bakoti no TikTok sikoyo, ya bato bakoti TikTok sikoyo, bato ya kala bakoma omono mangobo. Me ngai amona ko mangobo te. Merci beaucoup pour de rose. Oza na vie de prière mokie, oapolele nga mpo nasala live boye na protection ya osakana te. Oyo osali sikoyo ezalaki plein te. Le jour tu m'avais traité Dieu est incapable de me donner un enfant, le jour odéclaraka mo wana, osalaka plein moko impossible. Siko ekutani mpe bapériode wana oza na naza na bato, naza na rando en fait na bato ebele na TikTok, baoyo ya koseka baoseka. Me na bato oyo nazalaka na bango rando à l'époque là, oyo oloba odéclaraka makambo wana, bayebisaka tu peux dire tout sauf ça. Nayelaka osalelanga na 18 yanga, nayeli oyo na minuit. Je déclarais sur tes paroles, tu me connais pas, nayebi ekolo no te. Nga na mongo, moi je m'appelle Ekala. Je te le répète encore, même le père de mon enfant, c'est un homme de Dieu. Il n'a pas, aza même pas na un mot à dire, ya maudire moi non. Ana pouvoir wana te. Même ses tantes, même ses mamies, bana pouvoir te. Côté na nga, bayaya na nga, mutu te ana pouvoir na liloba na via mwana. Parce que mwana aza bénédiction ya Nzambe. Aza force ya Nzambe. Ye aza place, ye azomonana te, bato bamoni na libumu boye, me baplace ye place ye na nzoto na nga aza boye, aza couvert boye, bafiniki ye boye. Mo nde mwana avanda na kati ya placenta, ye aza na likolo nango, so babakisi sous protection divine, parce que il faut abima na mokili. Parce qu'il y avait une femme ici sur réseaux sociaux, deux ou trois comme ça. Mais yo natiaki yo liboso. Dieu t'a donné un enfant et moi, Benita, tu es malade. Et je t'ordonne au nom puissant de Jésus. Je n'ai pas le temps de citer le nom de mon défunt et pour que son âme repose en paix. Po bino bokanisa so botanga kombo na ye esala yanga nini te, il se repose en paix. Le soir, je vais venir te rappeler ce que tu avais dit à propos ya bambongo, banini. Je vais venir te rappeler. Sanga na yo rappeler yo kaka oyo tiaki non. Tokokisi même pas une année komi oui. Obeta tembe na Nzambe oyo ya TikTok to Nzambe asala likolo na se, le créateur de tout l'univers, le Dieu de ciel, de la terre, ou bien oyo asalaka mai, oyo apesaka bato souffle de vie, oyo abotisaka moto ya liboma, oyo abotisaka trompe lokwa mayebo, Oyo aza capable ya kobikisa moto ya cancer, oyo aza capable ya kobikisa maladie incurable. Ozoloba na Nzambe wapi? Tu parles de quel Dieu, toi? Quel Dieu? Odéclare Nzambe nini dans ta bouche? Et si toi, tu as déclaré ton Dieu, Nzambe na yo ya molili oyo baplaça o na réseaux sociaux pour venir détailler, omoni, moto nyonso to ayeba avis ya motu et puis baavis ya bato yango, oyaka nango na tâtonnement, fia tautologie, otâtonnaka tellement trop. Donne-moi mon téléphone, donne un téléphone nanga kuna. Tu vois, quand toi tu insultes, nakipa te, parce que j'ai déjà eu à parler avec toi au téléphone, j'étais enregistré plusieurs fois. Naza makambo no ebele na façon nango olobaka ke so natangi nkombo na yo te. Je sens, en fait, yango moni, quand tu insultes, nakipaka te, mais quand tu veux toucher à ma bénédiction, je ne resterai pas silencieuse. Et je suis venu t'ordonner au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nga na omodi omwana na yo te, nayebi soki retour à l'expéditeur, mwana na yo ndako bela. Non, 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 je suis une mère. Badistraction na bino, bato ya TikTok, vanda nanu, sala nanu boye, pas chez moi. Boyebi ke nayokaka te.